Babengana solo babokilo bandeko ngano nde basemekie lisumu nini oyo ngai nabuki elanga lamu ezanga bolimisi ata kotolika sekwe na nzete eyebaka destination nango afungo kasi oyepa yo tikingalili destination nangeze mkonie bamushina nyonso basebatimba nani akosalisa fali kokisasi aziza nsenga na zanzibar. Mbote na balandi nyonso ya Kin Suisse TVD émission na bino Vérité des artistes yangoyo toza awa chaque semaine mpona koyela bino baanalyse vrai ya baartiste soki eza mbala nani boso retrouve biso na émission lelo na kosenga na yo opartage olike mpe osabone mingi kati na bino boza kotala bakontinu na biso me boza kopartage te boza kolike te mpe boza kosabone soki opartage olike osabone okoperdre nini alors na ndenge oza eloko ya koperdre te yango nasengi na yo opartage olike mpe osabone. Je suis Katharina la japonaise tika kotala mutu oyo lingaka tala mpe nanu mutu oyo alingaka yo nakoki kobanda émission oyo desa kopesa mbote na papa Landa Antoni yango na kuna papa bota Katharina la japonaise akokisaki mbula legime oyo elekaki bongo samedi ya semaine passée na émission na biso lelo tokolobela sur quartier la Decon tokolobela mpe affaire décoration ya Fally Ipupa na bamputuputu ya bagauloise mpe tokomeka korecadre Joka Kaka Bengele mais nakozala nga moko te nakozala na confrère na nga James oyo tomesana deja kotonga mpe nakozala na invité na nga spécial na kombo ya Kiukipoka. Alors mpona kopedre banouvelle te nasengi na yo ozala na biso tina suka émission. Eu havia dito, hoje não estarei sozinha, eu estarei com meu colega James, conforme o hábito, e também estarei com meu convidado super especial com o nome do Tio Pipoca. Assim eu chamarei o Tio Pipoca para se aconchegar ao nosso set. Tio Pipoca, pode dizer. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Ok, pode se sentar. Tio Pipoca. Sim. Tanto tempo. Estamos sempre na dúvida. Isso é importante. Tá tudo bem, né? Tá tudo legal. Gostaria que se apresentasse para o telespectador que está nos acompanhar para saber quem tu és. Eu sou o Tio Pipoca, Sérgio. Toda plataforma, se você ir lá vai encontrar já mesmo eu Tio Pipoca, humorista. Está a bater agora em Angola, no Luanda, precisamente. Muito obrigada. Tio Pipoca, podes por favor nos dizer a tua biografia ou nos contar um pouco da tua biografia? Ok. A minha biografia, se não me engano mesmo, mais ou menos, onde é que nasceste? Não preciso dizer o ano. Onde é que tu nasceu? Pai de quantos filhos? Primeiro filho ou o último, está no meio? eu gostaria de você começar a perguntar ponto para ponto, senão eu vou saltar mesmo. Você sabe que eu gosto de falar com ele, vou andar, vou voar. Mas eu vou dizer assim, eu nasci em Lunda Norte, no Mundo. A minha mãe, quando se separou com a minha velha, subi para São Paulo, cresci totalmente no São Paulo. E hoje estou aqui. Começou a minha carreira de comediante a partir da igreja, lá mesmo no São Paulo. Fazíamos comédia, quando nós saímos da igreja, depois estamos aí a fazer comédia. E aquilo começou a subir e íamos até na praça. Daí aquele paixão, depois vem o meu pai, aí tinha mais tudo. E não tinha mais tudo, tem que sustentar o filho, saber como ele vai comer, vai ter que descartar. Naquela época também não havia também pessoa pode ajudar de pouco, porque a minha mãe já tinha separado com o pai. Mas olha só o problema deles. Separaram, depois de tanto eu sofrer, ver se voltar mais de novo. A sério? Eu não gosto não gosto de falar disso. Ok. Quem se beneficiou são meus irmãos, eu não. Eu sofri mesmo. Engravidei de propósito e sofri também de propósito. E tipo, quando é que surge mesmo a paixão pelo humor?
Onde é que o tio Pipoca decidiu mesmo, a partir de hoje vou levar essa carreira a sério mesmo? Hoje me levantei como tio Pipoca, humorista. Ok. Mais ou menos em que ano? Se eu me lembro Porque na igreja, como estás a dizer, na igreja, podemos dizer que aí talvez eras um adolescente, depois do culto, há sempre aqueles teatrozinhos, e agora, assim que o tio Pipoca tornou-se um homem adulto, decidiu mesmo, a partir de hoje, sou humorista, tio Pipoca, quando? eu me tornei humorista, se não me engano, um ano, quando começou o Genera Foz, até por isso já falo mesmo com o já costumas a contar, quem me deu paixão mesmo de eu voltar mais a fazer teatro é o Genera Foz já tempo, dos tuneses. Tio Pipoca, temos bolacha, chocolate, chocapic. Por que o tio Pipoca escolheu Pipoca como nome? Poderás também escolher samba-pico, chocapic, bolacha. Por que o nome tio Pipoca? Essas duas perguntas vão me tirar a língua fora hoje. Tio Pipoca, eu vi a minha trajetória todas, que eu atravessei, era muito difícil. Então, eu vi Pipoca do jeito que sofre. Para se transformar, Para se como transformar é que o milho pipoca. passa a transformação? Primeiro tem que semear o milho e cresce. É que vem o milho. Esse milho tem que meter no sol. Ok. Não sei se você te meter no sol um dia, como que você estaria, mas o milho passa tanto dia no sol. Depois vai para a máquina. Vem para a máquina, é no óleo. É só para se transformar pipoca. É só para você ver a dimensão de coração grande que eu tenho. É isso. E agora, és pipoca salgado ou doce? Nas mulheres eu sou doce. É. Nos homens sou salgado. Okay. Nas crianças estou igual. Ok. Nos conta um pouco acerca do fardamento que tu usas. Se bem que tens dois fardamentos. Aquele espécie do Pululu, o ex-artista comediante do Congo, que é sua alma descansa em paz, e este de polícia que estás a usar neste momento. Será que tu foste um alfaiate, tirou-te medida, fez-te a calça, fez-te a camisa, ou foste no mercado nos congolenses, recolheste no fardo? Porque é bem sabido, quando um oficial da polícia morre, o Estado vai recuperar o fardamento, as botas e a arma. E se ele também era magro, ganhou a massa muscular, o Estado obriga-lhe a comprar um novo e ele deve fazer a devolução do antigo. Se ele matar o colega, matar cidadão ou roubar, é expulso e lhe é recebido o fardamento e o armamento, ou a arma. E agora, uma vez que o tio Pipoca não é polícia oficial, onde é que o tio Pipoca conseguiu este fardamento? Ok, essa é uma boa pergunta que tu perguntaste. Eu estou a usar roupa normal. Isso não é fardamento da polícia. Encontraste no fardo? Ok, eu comprei isso no fardo. Então, porque o nosso população, só para dar assim tipo o exemplo, tem que ter o exemplo concreto. Então, eu vivi muito na Ilunda. Via mesmo essa aqui de Operação Rasgadas, os jeitos de polícia agarrava o estrangeiro, pegava. Então, aquilo para mim, como era criança, então eu via isso muito bem. Então, era só para dar o exemplo como polícia. Para fazer lembrar as pessoas como é que nos passava naquela época. Porque quando entrava a polícia, logo você estrangeiro começa a te interrogar, estão em bilhete, você estrangeiro tem que voltar, não estão a se entender. Ele fala português, os irmãos congoleses falam lingala, não estão a se entender devidamente. Para mim aquilo cria aquilo como se fosse uma comédia. E comédia é uma espécie também de conciliar também nossos irmãos, crianças que vão crescer agora. É só para saber que não, naquela época e passava isso. Então, é para dar também conselhos aos nossos irmãos. E trata os nossos irmãos estrangeiros como se fosse um inimigo. Não é isso. Então, eu queria só mesmo educar a massa e a população a saber que não é para nós vivemos assim. Hoje estamos aqui, amanhã estamos lá. Então, concernamente a roupa, essa roupa normal mesmo, comprei no Fábio. Mas é idêntica. É idêntica à polícia. E eu não sei se eu costumo ver mal. Acho que também que tens patente nos vídeos, apareces com patente ou não? Sim, eu tinha fazer algo tipo patente exatamente, forma da comédia mesmo. Okay. Então, está esclarecido. O tio Pipoca não usa fardamento de polícia oficial, é apenas camisa que ele comprou nos fardos.
Por aí, tá resolvido. Tio Pipoca, est-ce que eu ia barra aqui, contudo que eu gravar na família, cheguei na sala azul. A benganga, a ebisanga, e o cansaranina, eu sou o latidoni, o tiki ndambo a toro libanda, ndambo a libanda, o cansaro como Rihanna, a liga faixa for. Bom, ok? Esse é Oh, Mama Étoile, Hollande. Então, mona caiu na artista e comédia moi mingi na mama Étoile. Mama Étoile. Se você na poça to yeba, aza Cindy Leker na yo, aza Michebi na yo, tu aza buka lelo balamba lelo, poto mona ko mingi na mama Étoile. Est-ce que vous expliquer biso relation nini oza na mama Étoile? Bon, nga na Luanda, na yo kuta groupe Les Étoiles. Ok, formado pela Mama Étoile. Groupe Les Étoiles d'Afrique. Groupe ya Mama Étoile. Bon, on écoute le président. On a le président Afande Madoda. On a écouté la structure déjà. On a déjà. Et on a continué le groupe Les Étoiles. On a groupe ya Mama Étoile. Bon, on a continué. On a au travail. Si on a fait on a continué le groupe. On a sali 2 ans. On a Mama Étoile après 2 ans. Bon, on a Mama Étoile paye à ce que là qui n'a pas parce que nous sommes les autres. Bon, les premiers fils dans les étoiles, parfois, nous sommes défendre les combos à les étoiles dans les pays dans le Libanda et l'Afrique. Bon, nakolo banaza selte mais tozé belé tozo bundana nanu mais tout temps sous soit cause à la tché déjà moi mon tout déjà en avoir là type Mama Étoile azala moi si na ngatembe azam maman donc maman mo doit ça dire maman na cadre musala OK maman va former tu pour Mama Étoile pimi na cadre skoya mo doit passer na pendant moi formation moi tu les a afande madona. Après c'est bon de place à aller à Fandé. Bon bah il dit mon président attends tout le monde na micro même si na au bala ya mwana pour contribuer. Tu pipo. To mona kio lisu. La piala. Donc je dois bien de papa te dis moi je nani. C'est la vision. Il est de visage. Magna piala. Ça va bien. On est banal libéralis. Par contre son nom. On fait couteau. Non. Pas de billet, de village. Ah, il était la mise na yebani na ya travers mon président Afande Madoda. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. billet de Portugal. Il y a 100 personnes à Portugal. Et ça caractère guerre. Papa, vous êtes pas misé. Mon caractère me tout de toi, il t'a bien mosima. Yemo wa ebine abinga kabaseli. Na aski na ki. Va pergunter ce billet et d'aonde. Il dans quelle photo? Ne mon cas. Nous compliquons tout travail là. Não me complica. Eu estou a perguntar qual bilhete está onde. Essa aqui é o bilhete, cara que está aqui por assim. Mas é do Portugal. Você não é do Portugal. Ana mwasi na yeki toko na. Ngapi na kitoko? Osomea ya. Jua ni boso kutana olobani. Hein? Jua ni boso kutana olobani. Nalo mambo tutana. Tika. Mwana makamba kaka. Sikoyo ye mtatenga yo keti upipoka na sana besoin na yo to kutana ezala ndenge ni. Akutelo wapi akutelo ndenge ni. Non, ça m'a fait une question que tu plaques la question dans mon boss na ngona lobaki ni question kitoko te. To komi na katka to komo te ko za lokola Moïse te comme ça ba na Israël na mboka te. Na mboka nzamba prometaki bango comme ça bango te faut komisa. Ozoki mamutuna kuna. Ye bisa biso nani abenga munya yona bidera mis. Nani aluka munya. Soki eza ye muta luka ke lobaka ka ye. Soki eza yo lobaka ka yo. C'est fini. So, au moins mituna oyo. Il faut que tu n'aies Claudia américain na gimbango. Oya changer de monnaie. Ye muta kina ba basket ko mona. Parce que ça va te donner sur une réponse de la paix papa et ça la fait bien. Non, tu chimingi likambo, ça va problème ezate. Tiu pipoka. Oyo nani? Petanga bakomi nini? Tanga zela legende ko ya fotanga. Toi na posa motan so tangi tenga mona otangi lwango bakomi nini a. Fali Luanda piada.
oyo eza nani right ozalaki wapi mpe ozolela mpona nini po a bakomi Fally Ipupa Luanda Mpiaka mais ozolela ozalaki wapi mpe ozolela pourquoi a ozalaki wapi awa nazali na stade ya premier d'embauche soko ozolela mpona niko Fally Ipupa asalaki Mpiaka te Fally Ipupa asala Mpiaka te bo vu que naza artiste namonanga mwa kote moko kote ya nsima donc odiembelaki noka olingai mpe odiembela ozamo babone na nsima na te babone te atensan bawali nyonso soki omonanga mabe juste kanga nalobaka vérité stade etondaki nyonso stade etonda nyonso tonda bato bazala siko kote moko na nsima 3 ba moko boye ezalaki polele 3 personnes nde bazangaka na kati ya tele sikoyo nde namoni bongo balobaki te ekotonda nyonso ezangaki 3 personnes mpo stade esala tour de contrôle siko nde namonaki na zeli bato wana bazoya te na zeli baya bazoya te donc esalaki nga émotion ndenge tomesana nani de na biso atondisaka na basali bato bakufaka bacongo ebungaka bazokaka donc mitu ekatanaka bosiko 3 personnes wana vraiment bazozanga esalaki nga pende émotion ndomonaki nga na telaki mais oyoki nga napekisaki osala yango te nga napekisaki yo eza mabe napekisaki obe napekisaki yo napekisaki ça va promettre de tout pico est-ce que pour ça la biso moi eloko moi mokie salaka neti oza na scène na yo oza na posa o graver moi eloko no mo boy to senga pa petit na biso mo awa akota asunga comme ça posala moi eloko soko esenga na zonga moi sima soit na déplacer régie to monde nazanaka awa ube na pusa moi mokie te okozana ope awa biso babiloko ya wa ba création donc makosa na kopesa ngo kaka bato ka ndenge eza esili kaka bongo pas de problème papa chéri kota nazongi mwa moke nsima po ana facilité process siko oyo tosala ezala ondire théâtre mingani nga asala mingi humor sala lokola ye ti alanga ye lider amisi ye Elisandra Eli ye nani ye Bouluzien pour ça na minoka humor aloba pe linga aloba pe portugais donc à international on va appeler ngala mais kuna we tomi na masaka wono bidoro ba wala okima ngina basi umone ngina toba bon nga na kozwa telo mo tozana actualité ya blog mo yelega na mboga na biso na uti ko jainda lobi nazoya nengo kuta Nigérien akuti Nigérien nazela zo telema zo ganga hey atuni mon frère nini atuna abelela chickeni ngapo to abelela chickeni problème eza nini hey chinekene siko na pe curiosité des humains natala problème eza nini chickeni abimi chickeni abimi azo expliquer hey chickeni chenekene que o pipito ele dispara mingi donc ba play bungi ali dispara mingi siko na tuni mon frère o pipito dispara mingi elingi olexa nini atombe na ngela mbabwe ndo tikali nguba eloko eza ndenge minute mbila wana kongole moko boye azoya bosunga ngai ele kaka azoya boye akomaka place bazosungela akutani na mbila telemi place eveli azalaki so explique mbila problème ezokwela ye eza nini pa polisi botade polisi anemi botade bonoite anemi bonoite pa polisi akangi pema pa polisi eza te polisi euke nuta pa polisi nuta polisi atali nuta pa polisi nuta nini yango obi atali polisi aipse mapa pitatu
Webi place nazaki na tali dio wana na tuni epita tu elingi ko elingi loba nini. Noko so yebi makambo te zalaka ka mupanzi. Eloko bazui yango. C'est eloko bakomo kozwa yango na facilité nyonso ba bwana. Alors, sans plus tarder, naye navanda nga pe n'expliquer police avant de expliquer ba problème, n'expliquer pe problème nanga. Mwana nanga atanga na mwana ya tata o toza. Tindenge batanga na classe. Mwana naye tindenge ye bayazaka mayele. Si chaque fois dans la classe, le professeur a posé question, il y a un peu de chala. Si vous avez un télé, il y a un problème. Le professeur a posé question dans la classe. Dans les premiers. Nani a fondé Luanda? Mwana na ya chimsa peri baponile. Ya yebi ne bien que dans Zagamayele te na cheka msabi professeur akomona nga esquiver ngai. Achemsa nani a fondé Luanda? Baponi a télé likolo le professeur ezanga ite. Ngai natangisa kabino ba fondé Luanda. Yo no bisabe ezanga te na ndenge nini? Donc voilà le Paulo Dias de Novaes. Aye na mwana professeur atali papa zo futa mbo. Mwana zoka explication tende. Yami mei pa tata na ye na sa nini? N'expliquer tata na ye. Akome pa tata expliquer tata. Mwana na yo tozo tuna ye na classe. Yo tuna kaka na tangisa bango déjà mais na yo tuna ye nani na fonda Luanda. Tata zo ka tuna professeur. So mwana répondre ndenge nini? Professeur Obige a répondre ngake ezaye. Ye ninga fande awa azobi sa professeur soyo ezaye te yongi andima pona nini? Donc mwana landai. Mwana landai. Alandai benda. Parce que eza possible te mwana ba azuite na classe bazo tuna ye mais ye azozo c'est la professeur ezaye te mto fonda Luanda akondima pona nini? OK, merci Tio Pipoka, télévision za tangu, muito obrigada mano. OK, Tio Pipoka. Oza mama na zoba. Papa yekola déjà, muta fonda Luanda Paulo Dias de Novaes. Nalo ba yo ndoza kenda mama na zoba. Koma kamboyo, na biso to traitanga na pale boyo, bito na wana télévision. Na ko bimisa. Yo kaya la bi. Papa kena oyekola muta fonda Luanda Paulo Dias de Novaes. Bom, Tio Pipoca, infelizmente o nosso tempo com o Tio Pipoca está chegando ao fim. Okay. Foi um prazer enorme ter você aqui. E agora, onde a pessoa pode te encontrar? Teu Facebook, TikTok, Instagram ou outras redes que eu aqui não citei? Todos os seguidores do Tio Pipoca, aquele que não é ainda o seguidor do Tio Pipoca, eu peço a vocês todos, vá lá se inscrever no canal do Facebook, é o Tio Pipoca Sérgio Oficial. Todos os meus canais, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, tudo é o Tio Pipoca Sérgio Oficial. Então, vão lá, vá lá se inscrever. Olha, eu fico muito admirado em vocês. Quando você veja como você vê esse filme, rapaz, já tenho feito isso. Essa que está fixando coisa aqui é boa. Eu estou dizendo que fico mesmo chateado mesmo até você mesmo. Você está vendo mesmo? Esse tipo de boca ainda você não assistiu. Faz a passar por quê? Vai fazer o que na casa? Mas assistiu, já viste? Ok, Tio Pipoca, as considerações finais. Olha, eu mando um abraço no meu metade do coração e a Sérgio. O único filho, Daniel Jorge. Ele dengue é bonito, sabe? E sei. Olha, pembe bolowayo na hivi na mwana bafu. Aza kitoko moko mwana wana na iba katiki mwana wana na mayeli ye na kitoko ye. Na hivi neno te. Tika bakumisa bino bamekumisa kate. Bon, ce qu'on va considération finale donc ba mon final pour la journée. Bon, ba mon final nga oyebisa bino en tout cas vraiment bo landa Tio Pipoca bien parce que na suka ya sanza oyo tozana ba date tozopesa. On a battu toujours fait ça. On a pratiqué pour battre balanda. No fim desse mês temos data que nós vamos lançar. Acho que na sexta-feira, se não me engano,
próxima semana, dia 11, vamos ter um show toda sexta-feira. Tem um empresário que aceitou, o Tipo Foca começar a patrocinar já, começar a ter show toda sexta-feira no restaurante, depois vamos dar nome, vocês todos vão ver na rede social. E temos viagem para Benguela. Temos viagem para Benguela e, se não me engano, é depois da manhã. Vamos viajar, temos show ali e depois todo você vai ver, vamos lançar. E depois dali, o Tipo Foca vai ficar ali. Todos que querem contactar o Tipo Foca para show, para show, vou deixar 945, não, 947 455. Eu tenho, depois eu vou pôr, vamos pôr no rodapé. Eu tenho. Como é que você vai saber? O cunhado delas, não? Não, é muito normal, somos amigos, somos colegas. Tá bom. Assim, uma vez que o número fugiu na mente, eu posso pedir no Regi, o Regi vai colocar, sem problema. Ah, ok. Não, só que eu não queria me mudar, porque o número da produção fugiu na mente. fugiu na mente. E que eu tenho, não é da o meu produção, número que eu queria pessoal. entregar depois, Ok, pensou pessoal. mesmo bem para... Ok, tio Pipoca, muito obrigada. Sucesso sucessivo. Pessoal, por hoje é tudo, mas nós voltamos noutra parte com o James, conforme é o hábito. Mas não vamos sair assim, vamos pôr um trecho do conteúdo que o tio Pipoca gravou com o líder Amies. Vamos ver. Eu não cumprimentei, não mandei abraço. Eu disse considerações finais, só disse já tua mulher Serginha, mas podes deixar. Tá bom, tá bem bom. rápido. Vou cumprimentar Armando Jorge, Joaquim Queshilemba, e cumprimento, grande cumprimento, vai no afã de Madoda, meu líder, todas, a estrutura do, como eu posso dizer, Estrela da África, Gelo John, e estou a cumprimentar mais esse nome também, quando a pessoa me dá o dinheiro, mas Esquece. nome e vai. Onde recebeu o dinheiro que te dera? Ok. Essa aqui não posso falhar o nome dele. Quem é? Glodi americano. No Kimbango ele mesmo, parte de dólar ali, não posso falhar. Essa parte desse de banga dele não dá para tirar. Não vai se tirar. E vamos entregar para ti, para você entregar para ele. Ok. Sem problemas, por hoje é tudo. Meu colega bem no loqueto. Ok, Beni Loqueto. Tio Chuchu. Tio Chuchu. Por hoje é tudo. Conforme eu disse, outra parte vamos voltar com o meu colega James. Com o tio Pipoca, infelizmente, finalizamos. Mas Regi, coloca aquele trecho do conteúdo que ele gravou com o líder Amies. Vamos ver. Estamos dinheiro. Sai, estamos dinheiro. Ei, Nazate. Te apoia. Você está aqui, falou você não está. Nazate. Você está aqui, esse é você. Fala à toa, dinheiro. Tem na Ipsa que na deuxième partie, na James 007. Na bem aqui 007. Se não James, usando deixar mwana ndaku, me batubana ndaku, bazana posa baye bakombo no toujours. Ouais, bah tout bayebi nga chaba yebi comme on a James, naza toujours invité à Maman Catherine à émission na bino King Swiss TVD. Il y a vérité des artistes où naza peut faire ça pour s'abonner na chaîne. Pour s'abonner na vérité des artistes, za chaîne où il y a la cabine d'information na temps moko réel. Bota l'émission, vous avez pour s'abonner dé. Ata ko tu ma be yango. Na lo bana yo papa mtu tala. Mutema bien ouais, vous avez mis ce que vous abonnez au pète le copette ça. Bon c'est un fils. Na bandi message et pour me mettre aux alamoi bref parce que TV est Oui. James, fali poupa ba décorer. Mais tu on bien bien ça pour bien en décoration. Fali poupa pour décorer. Au monde ndeni. Ouais, fali poupa il faut pas décorer ndenge tukaki. Bon, décoration, il y a moko na forme na ye, ils ont problème parce que décoration, ils ont décoration. Mais surtout comme ici on ndenge batu, ndenge bango bazana kosa baki nango. Il y a décoration tant mususu. Il fallait zo mériter le moko boyko, yango ese na décorer, yango les places pour meko. Vous comprenez? Donc fallait nenga zawana bakoki et eza décoration te que tant mususu mériter mo non. Ils ont décoration parce que dans Moussoussou, ils ont normal, dans Moussala ou Asali, ils ont normal pour décorer. Dans Moussala ou Asali. Parce que décoration, il y a nani.
ya ba Koffi Olomide décoration ya banani ya ba Papa Wemba ya ba JB Piano ezalaki décoration par rapport ya carrière na bango par rapport ya ba fruit ba biloko o bango basali. Vous comprenez? Mais ce qui va côté on a contexte on a qu'il fallait baza ko décorer pour petit Stade de France. En tout cas, ils ont un impact mode parce que fallait Stade de France à petit Stade de France il y a ndam. Vous comprenez? Et dans zone na likambo to ko loba. Ils ont mérité. Oh ba ça fallait pas petit Stade de France. Non. Pas décorer parce que pour la musala oh ya sala. Pas on a contexte on a tête pour la double stade. Parce qu'il y a tout double stade, ça fallait respecter la norme. Il y a le stade de France. Il fallait mettre une configuration, il y a 40 000 personnes. Il y a ton ici. Vous comprenez? Il y a aussi ceux qui vont faire ça, on va faire ça. Vous comprenez? Parce que faire répéter les gens, ça oui, parce que par rapport à la carrière à faire rigolo la musique avant Fali. Faire rigolo la musique na wenge. Fali pour pas azota la faire rigolo na TV. Donc il faut donc pas décorer des faits. Surtout que on a contexte wana. On comprend Catherine. Donc on tolo baké, to longola on a contexte wana. Parce que Fali pour pas asala nan eloko moko te na mboka ou azo beta conseil. Oui, abeti ba step Fali pour pas profiter tant ba ninga ba fandaki. Tant ba combattant attaque mbaya. A profiter. Yango moni faire repé azako ya on ba keno eloko pi fallait ko sala faire rigolo ko sala yango. Mais ceux qui stade de France a fait rigolo. Il faut la 4 fois stade de France au fallait entre. Dans la première fallité, tout ça analyse normale. Batika kolobake fallait mériter loko mon côté ta pas passer pas payer tam jusu médaille à mérite té pour abéter ça de maturité et stade de France té. Donc on peut faire un gars on a reconnaissance parce que abani musique là OK ça il a abana moment là je il faut soit faire fallait pour faire rigolo oui fallait pour faire rigolo ça la star il a fallu nga fallait pour baza grand frère na rapport à moi propre ya Koffi Olomide donc son papa zate donc on n'a pas tous un grand frère donc jamais papa zate que pas grand frère à ma voisin. Donc la ligne a fallu pour parce que ça moi na vraiment ya Koffi Olomide. Bon rappelle ça oui frère voilà puis ayemba. Mais il faut que le bandé du camdenge ça. Donc on va te que ba pe ça fallu pour nini ba benga ngoni médaille ya mérite pour Betty Stade. Non, tolongola na lobi ba warion. Bolongola yango bino ba comprendre kama kambo. Mutu na bien zone resala bien. Ah bon ba gauloise. Fallait pour ça décorer tant que musicien normal simple. Fallait pour passer la ligne on a pour décorer. Tout totalement bloc fallait pour passer la ligne alors il fallait voir ça la ligne ba golo pe ba sala ma ba ganza ka faire gola mboka eboye ba mo kota tina présidentielle ba mo finga na président Tshisekedi bon on m'a dit que ba les gars baza 25000 ba gauloise problème ezali ya ba gauloise te parce que biso te ba gauloise ya impoli azalaka te bien gaulois ya impoli azalaka te wana ezali ba auto mona ki wana eza bato bazwaka chance ba ko tenter chance dès ba baza ko ba kino ezaba wa ndenge ba lobby ke ezaba wa riyo ba côté na kati ezaba ndeta ngo IDP ça sala ba marche na ezala appel na parti politique ba nginga ba ke ba kota ko ba tia ba désordre ba ba eza IDP c'est une salia ba biloko wana to ebi yango donc faire rigolo nenga zawana akoki jamais ko tinda batu ba kene ba sa mbulu parce que ba gaulois ba gladiateur bazali discipliné dans la porte-parole il a fait rigoler nazali porte-parole ya jet set mais na yena za koloba ndenge problème ndenge ezali mais faire rigoler pas ko leka pe na TV pe ça bamba tika makambo bazo ça bon yende atindaki bango to yebande oyo bande na ndenge nini mutu kaza na bafanya atindaki bango te alekaki ye mona TV alobi ke code 16 yete nde mutu activaka yango pe bango ba activaka code 16 dans les bons cela veut dire bango bazana pona ko sala makambo eza ya malamu papa Hervé ba o nyoso baza ko finga
akofinga na part ya papa Hervé te na part ya jet set te donc tosenga na l'état bafingaka chef de l'état te comme bango baofinga chef de l'état cela veut dire que justice face à bango il faut se charger na bango parce que ezali outrage ya chef de l'état il faut pas se charger na bango donc yango nenga na koloba mpona fille Comment c'est que tout le monde sorti médiatique il y a nani ya papa Joka Kabengele soki Joka Kabengele. Joka Kabengele Yokozuna. Analika Joka Kabengele. Babengaka Yokozuna parce que a mutu moko boye. Aya ye mama ba onta ngabota mama bango nano azwaka difficulté à bota. Oye bango ke zemi ya Joka esala 3 semaines pour bibi. Mama ba Joka sala 3 semaines pour bota Joka. Parce que munene l'état qui mine. On comprend, né les cas qui mine. Yango asala 3 semaines pour bota Joka. Donc Joka aza batu moko boye ba batu moko ya jale le batu ba changer ba côté. Nenge fallait apesa déjà visa. Amona ke awene ko finga na jibe, awene ko finga na wera, ko fallait ko za simana. Donc batu ndenge wana ba musique ya lobby. Ba ne lokote. Joka ninga zawana. Auta kindenge toyoka auta kuboma même leki na Joka ndenge toyoka ngana yebi nalobi yango te ndenge toyoka parce que toyoka la gona sensibilité toyoka nge baloba yo yebi yango te ke leki Joka kufa auto kufa na yebi yango te ke Joka kufela mo en Afrique d'ici oyebi yango te na yebi yango zo konka le dans zo information toyebi biloko wana nyonso na docteur te toyebi ke bandale sezala na ngope mutana kufela batutake na kaminyo ba naza docteur te Joka yemo kai makamuli no asala po asaka na succès toujours mais na jibe piana a remettre place à ma bien odinda parce que jibe piana ne mutu afungole ba porte ça va ba partie mais jibe piana so ofingo l'exactant papa na répondre ane ba jibe lo bagana yete albanite albanite jibe okomi bamba jibe répondre ane mutu te donc l'exactant que rata donc Joka ndingo zawana luka nanu osenga pardon na milimo ya batu wana o ndenge toka ke yoboma luko senga pardon Joka luko senga pardon ko lukate o se bondir na kombo jibe luko se bondir na kombo jibe te jibe sa sali carrière na yi Joka carrière nino ya sala fini na malonga o Joka lelo ka bengela sala o vini ya sala ale ka bia sana batu misalo futaka bango combien paye des fiches de paye na batu wana ezaka combien Joka toyebi ko ba salaire ba 15 000 o ezana ba valeur ba 15 $. Totika ko Catherine totika donc yango ne ngai na loba nguka yango wana na ko senga na ba Gaulois nyoso tout za calme tous les Gaulois tous la teme boza na calme bolanda ndenge papa Hervé alobaki senga na Gaulois batika bonfo batika ba matata ngala zana ngala pela muta ngala la tu le je le dernier photo de cadeau faut oui, Lomé, oh, Basali, lancement du PG. Oui, ils ont vraiment avec l'excellence, ce qui est confié au ça a toujours un concert historique. Et ils ont toujours un concert historique propre, pour qualité à ma longue concert. Donc, c'est là qu'il y a confié à ça la concert. Ambassadeur, il y a marque. Parce que tant que l'ambassadeur est à côté qu'il faut. Ambassadeur est à côté qu'il faut. Ambassadeur est à côté qu'il faut. Oyo ana bon sens mutu moko oyo azana moya ko yango ba poni ko fi eza ngamo na bungi ko ba dibita ko lo mileza mingi ngamo pe na bungi donc ko lo milazo beta ba concert par par là oui effectivement ale mutu abongo aza mutu ko sala tembe na effectivement parce que ko selo 70 ans na ye wana 70 ans na ye wana 70 ans moko on dirait mutu bandi carrière ndesi il y a ça. Pode nos dar 1 minuto, por favor? Donc yango wana
On comprend. Donc, Koffi Olomide, na mingi na carrière na ye, batu mingi, ba vie mingi, ou ba sala carrière d'étier, na ba 70 ans déjà bazati. On comprend. Batika ba musique na bango déjà. Mais Koffi Olomide, c'est une personne à féliciter. Parce que si le lot baza ko solliciter na monde, ba ko solliciter na Afrique. C'est une personne qu'il faut pas qu'elle a qui va faire quoi. Donc c'est un peu ça. Ah, mérité pizza. Oui. Bongo sur concert oyo héritier Watanabe azo ouais nazo profiter pe na Cape Town héritier Watanabe a beta na Cape Town bon le bail Roger Mandela a produit concert héritier Watanabe donc na pesi ba mbote na déjà na ba ya José le Koba la Congo na Cape Town na pesi na mbote na ngai pe susu na nini na Zadio Congo popo longali bantu oyo baza wana pe na pesi pe journaliste oyo to travailler na mingi na kati ya Cape Town wana c'est Figaro na pesi pe mbote bili nous avons la pousse na yoka ba na yoka ba ezani be na wana kutute wana na pousse ba gi malile kozanga te olingo na pesi ofalo bomba na motema bani makongo donc biso do banze ba Bernadette kozanga te banze ba neti ba nini ba Rita Salima salama ba base ba salama ba tube bele oyo to senga na ba konga ba melomane ya bonne musique na Cape Town ba Rita stokende to kota kata concert wana wa kobeta na Cape Town Hall na Cape Town Hall to kende kuna to pese héritier ya support donc eza eloko moya mala. Donc c'est la fait que l'événement na kusa munene o itika te to na komema tsika na emo apamba eza bongo déjà les 12 juillet Koffi quadra korama sonia mbele babeta na Koffi ouais pe autuko bwaka eloko oyo komo na ngo la wanda oyo eza ko beta impossible nini wana single wana yango ne mutu ekotisi biso mbala mona de ya les 12 bana papa to somba bien na biso Koffi Olomide ako célébrer 70 ans des anniversaire na donc to kende tondisa yango to sakeno Koffi Olomide il est toujours à cause à la paix azali kaka toujours continuer pe akotika la toujours les croix de pour ramène Koffi Olomide donc c'est babeta li Koffi donc yango nde kaka oyo ngana lubaka yango James pona lelo to suki awa yemo ko ibi télévision za ngonga donc pour aller plus ou moins temps na yo to suki awa mais ouais na pesi mbote na ti pipoka na pesi mbote bila en tout cas so na biso ça va congolais na Luanda ça va congolais na Luanda na pesi mbote pe ni équipe ngo abia za équipe ba tala ka tala na maidu wali atakola na leader pesi leader amis pe mbote sika zali na profiter ko pesa lisusu mbote na ngape félicitations na grâce na kwa lisusu yango bébé na kwa na Suisse na pesi yo ba mbote pe na pesi be mbote Serge Malila na États-Unis sans oublier Popo Longale na pesi pe lisusu mbote na ngana le pasteur Eric Malila donc c'est un peu ça mon final ezalaka te mpo na nga na mon final eza mpo na lelo nango na bakaka no bosabone na kata chaîne oyo bosabone na King Swiss TVD bozala gentil bosabone bopartager émission oyo po ekende soki bopartager soki bosabone epesa biso susu force ya koyelaka bino su ba image mosusu kokenda kosala bino ba recherche n'intérêt bino image ya tio donc c'est un peu ça ok pona lelo tosuki awa me na kokende boye te mpona bonde nayebisaka bino ke télévision ezalaka ngonga émission na biso ekomi na suka me na kokende boye te na kovandisa bao yanga toza na posa ya bapartenaire so oza na bamaison ya batelefone maison ya bacar salon de coiffure oza na boutique no restaurant business nyonso ekomi te donc toza awa mpona kosala bapublicité
te toza apona kotonga société mpona kosala baparcerie nakei pokuta na semaine prochaine mais nakokende boye te sa kopesa mbote na Zapro Maestro kuwa na Belgique sa kopesa mbote na Edne Leopoldina Antonio Neves sa kopesa mbote na mama Francisca Isabelle sa kopesa mbote na papa Land Antonio mpona lelo tosuki awa tokutani na émission prochaine. Bye bye.